Shalom, shalom, peuple de Dieu. Na yeli sous liboso na biso, kope sa biso mbote. Nzamba sali biso grâce to kouta sous na moko alelo. Eza na makasi na biso te, eza na befor na biso te, nzambe alingi to kouta na lisusu. Nzambe azo alokumu. Na nyoso to golo bakati na oesika, kombo na nzambe kumisama. Toyo ko panza ka sango malamu. Toyo ko edifie ka ndeko moko. Ko bakisa mwa eloko na vie ndeko moko eko sunga. Nil n'est parfait. Nzamba zama la mwa salibiso grâce to kouta sous lelo. Edification nanga na mokwa lelo ezali basé si Ephésiens 5 na verset 16 ezali kolobela. Racheter le temps car les jours sont mauvais. Juste eloko wana na kolobela na zo beta mwa sete. Racheter le temps car les jours sont mauvais. Nous sommes dans les moments très difficiles. Temps est comme ma beming. Même la nature, la Bible nous dit, la nature ne vous enseigne pas. Nandenge tozali ko vivre, nandenge tozali la ki 5 ans, 6 ans passé, eza lolenge moko sou te tozali. Yango Bible lobi na biso, racheter le temps car les jours sont mauvais. Les jours sont mauvais. Lolenge ni toko racheter ta wana. Toko racheter ta wana kaka nanzela lo sambo bande konanga. Nanzela lo sambo nde toko racheter le temps. Nanzela lo sambo nde toko sosola, lolenge ni toko zanaba ta oyo, lolenge ni toko se tenir, lolenge ni toko se comporter, na kati na communauté, na kati ba famille, parce que les jours sont mauvais. Nzambe apesa biso bwani ya mayele mingi, lolenge ni biso to se maintenir ferme na bata mikolo oyo, na mikolo oyo ya mabe. Nzamba za malamu mingi, nzamba lingi biso mingi, yango tout temps azali ko lobela biso, azali ko beta ka sete, azali ko susite mutu moko na gauche na droite, po a ria ko eveye ndeko moko, o azali sou na kati na distraction, ou bien o abosani, ou bien koti na bolembo. Ta eza sou malamu te, bande ko nangaye. Même na vie, na social ni tozo vivre, na bata ya misala, na nyonso, esenge na biso to sosola, ta eza sou malamu te. Et loko aliboso na ko loba na biso, to evita ka ko rapporter makambo eloko linga ki osala lelo lobi non na kosala ngo lelo te na kosala ngo lobi les temps sont mauvais esengeli na biso to sala soko zui occasion ya kosala likambo ya kokende musala ya kosala likambo ingali sala yango parce que lobi na biso nzambe ayebi biso to yebite lelo nde ezali ya biso to evita ka ko rapporter ka makambo na linga ki na kende l'église te na kende lelo te lelo na zo sentir bien te telelo te na za empêchima, na osali, eza malamu te. Diable, azali kwa empêche biso, po to sala makambo malamu, po ayebye te, ta eza malamu te. Ye, azali ko pepe li felo, azali ko prepare batu, azali ko ganye ba ame, po ame mabango na kasa li felo. Na ba domeni nyonso, na ba lolenge nyonso, tozali ko mo na bandeko nanga, na kati na ba video, na ba réseaux sociaux, na kati na mabota, na kati na ba camarade, ya des choses, oh mususu ebanda kozala ko batama toko ko lakisango te me komi ko lakisa me komi ko muni sama vis-à-vis muntu ezaki pasi muntu po lakisa ke no alingi te me ikole komi vis-à-vis azo lakisa ke no je ne t'aime pas na sepela kana yote jalousie ekoti ki mutema mabe ekoti me na ba famille me na ba place musala e komi mabe me tango yo ko telema oyebi na mutu na yo ke no nde tozabo mikolo yo ta eza malamu te okoza na discernement. Discernement wana okozwa ngo wapi na nzela lokusambo. Bible, tango zo tanga Bible na yo mikolonyo su nzambe alobaka. Tango yo zo bondela, nzambe akolobela yo. Nzambe akopesa yo ba directive. Okomo na mwa moko, obano loba. Te, eloko esengeli na salango, place esengeli na kende. Esika o, mwa o na koza na place ingani. Tango o na kokende mo. Okomunda, diferense ekomo na vina yo. Okomo na ba, ba mesure moko bandozwa me batu nzinga nzinga no bakososola ba comprendre ah ndeko wana changer o changer pourquoi parce que ozo méditer maloba na nzambe ozo tanga maloba na nzambe ezo pesa ba directive lo lenge nyoko tambola na ba temps difficile na ba temps mauvais okozala tenter te parce que déjà oza bien armé na ba fruit à saint esprit na ba arme spirituelle oza na kati ozo tambola na kati na vérité oza na cuirasse na yo oza na force na yo oza na bouclier na ezali ko protéger contre ba arme nyoso contre puissance nyoso ténèbre contre manœuvre nyoso ba piège nyoso moyina ko tiela yo pote yo ko isama mais yo kozala protéger parce que ozo tanga maloba na nzambe ozo tambola na vérité nzambe za kati na yo azo pesa ba directive ozo sala o ezali ko pesa nzambe lokumba ndé konangai ta auto comme ça ta moko malamu ta mokete tout se distraite bande konanga tout lembate kota la teke no ah
na lembi na sambele mingi na zuye lorote. Na fandi na mikoloyo. Ko fanda wana zo sa fanda na ndako wana, diable pe azo profite. Azo yebe loro ni azo sene kati na yo. Ayebe te, lobi nango, ego suki la ema be. Men zambe alingi na biso to telima. Bible lobi na biso na mukana na Ephesiens 6, na verset 13, tina 15. Tous la revêti na ba arme de Dieu. Parce que tous la tenté te na ba mauvais jour. Pe Bible lobi na biso, tous la ekenge. Tous la sobre, tous la éveillé. Parce que l'ennemi, le diable, votre adversaire, rôde tout autour. Il cherche qui a dévoré. Bande ko nangai. Natango o yo fandi nandako kangi maboko. Ozana ba nandako. Ozana mobai nandako. Ozo luka musala. Ozo luka mabota. Ozo luka nyoso wana. Oko zwe lango wap. Na monde o tozali. Tozana des monde. Tozana monde a tenebwe na monde a lumière. Bamsusu bazwa mbongo na bango na monde a tenebwe. Bamsusu bazwa bala na monde a tenebwe. Bamsusu bazwa misana na monde a tenebwe. Bamsusu bazwa sikti na bango na monde a tenebwe. Bamsusu bazwa na nzela nzambe. Siko yo tango yo fandi na ba inquiétude na ba problème na yo. Oh, que nous avons pas un an. Soko kouta na mouninga moka mabe. Soko kouta na place moka mabe. Et que mema ou na monde a tenebwe. Mais soko yo ye na makolo na nzambe. Oye ko luka nzambe na busolo. Bande ko nanga nzambe ko pesa yo. Nzambe ko pesa discernement ko so solisa yo ke te. Nangonga oye senge na yo otambo la boye. Nangonga oye senge lo zana patience. Et senge lo zana discernement. Ako faire comprendre ya ko so solisa yo lo lenge ni ako vivre na kati na communauté. Mikolo bat bazo beba na. Na kati ya ba communauté na kati ya ba famille parce que il y a pas manque de sagesse, il y a manque de discernement. Ba tozali ko sosolate. Okomona diable en personne te. Diable ko yate alati maseke, alati omoni pensa que non oh diable non. Parmi nous ils sont là. Moko découvrir bango ndenge nini. Nanzila lo sambo quand tu es dans la prière. Ozo tanga maloba na nzambe, okobando sosola comportement ya moko na moko, ba jisma ya moko na moko yeba que non. Et la place à mon ah, le lenge manager nanga azali ko agir, le lenge camarade nangai, le lenge ndeko nanga azali ko agir, eza ya nzambe te. Maloba o azali ko bimisa oyo, eza maloba na mwana nzambe ko bimisa te. Alors muta le lenge o na ko tambwa ne susu te. Muta le lenge o na ko sa ne susu makambu te. C'est ça, c'est comme ça. Ndeko zwa o réussir, ndeko zwa succès na vie na yo. Parce que o koma muta ba directif muta moko ya ya okuma mutu moko o azo tambula selo yete selo bonzoto te okubando tambula selo le saint esprit comment est ce saint esprit azo aide yo ba poison e komi partout muninga bozara na ye atam bozara na le mon bien-aimé moto nanga ya kati mais le même moto nanga kati akoko trahir yo akoko baby c'est la yepe makamo mais c'est dans la prière oko découvrir ye que non o azo vrete les seuls véritables, les meilleurs amis qui ne t'abandonnera jamais, qui ne te laissera jamais, c'est Jésus-Christ, le Seigneur, le Sauveur. O a koufé la ngai na yo. O a sopa ma kila na ipote mi soto mi kisama. Yende azali le meilleur. Yende azali ami fidèle. O a kotika ka yo jamais. Natangwa pasi, natangwa bisengo. Il est là toujours avec vous. Bien aimé. Les temps sont mauvais. Les temps sont mauvais. Même la nature ne vous enseigne pas. Ato yo boy na yo ko sambe la. Ata yo boy na yo ko yo kama lo bwana nzambe mais la nature tout so sola bande ko nangai tout la lolenge to zalaki tout la lolenge to zali bisika to buti na bisika to zokende yo moko so sola mutu sa lingaza la nga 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 ta bazo ba pepe peza susute ki meza susute mene ba mboka o to zali ki meza susute to ko mina ta mabe bande ko nangai mutu na mutu a milenge la. Télé ma bisiko zale. Prends courage, fortifie-toi. Moutoumoko ako sa yote, moutoumoko ako décourager yote. Pour nako servir nzambe ba push yote. L'état sont mauvais. L'état sont mauvais. To télé ma, to revêtir ba arme de Dieu. Pour te to koui sa maté na ba ta oyo. Parce que sur la tibi bundele ya molimo bande konangaye, na ta mwabe oyo koui sa maté. Na ta o to komi na ba découragement, to komi na ba déception, to komi ba to komi na ba incrédulité, ba to ba zangi bolingo, ba to ba komi makambu mabe mingi. Alors soki ozana armes, ozana ba armes spiritualité et ko za facile mutu po akota a décourager yo. Alongola na nzela ya nzambe, alongola na bisika malamu, a mema yo na monde na ye. Et ko za le facile, mais soki ozana armes spirituelles, ozana
be bunde li bande konanga oko tenir ferme mata mutoyer a yebisu yo parce que na moment oto koma muto akoko yina yo parce que ba yebisa ki tala muto na zabo ebo et parfois manque discernement manque bososoli yo pe okoti pe na likambona o yini pe muto wana mais tant yo zana molimo mosanto tant yo zana be bunde li molimo mosanto bande konanga ta mutoyer aya yebisu ki tala ndeko wana zama be tala asala kabwazo oko yina yete oko zonga na sema kona nzambe oko tanga maloba na nzambe qu'est-ce que la bible nous dit oko tanga maloba na nzambe oko sosola nzambe oko peso discernement oko yeba ko soso ah makambo ndeko ayeko yebisanga eza malamu to eza male ya mabe pe nzambe ako yako pesa yo discernement ako soso tala boy ezaleli na ye comportement na soki biloko moni yango c'est-à-dire que mutu wana za boy boy ndeko yako confirmer bato ebele bakimisa bato nzinga nzinga na bango bayina bato ba perdre ba connaissance mala parce à cause ya ba camarade à cause ya mauvaise compagnie à cause ya tao ya mabeto zali lolenge ba tous bazotambola ndenge moko biso nyonso okende ka nzela moko o perdre pe mais soki oza vraiment revêti de la puissance du Saint-Esprit bandeko nanga ata mbonge ye na gauche na droite ata bato bazoboya ata bato bazoloba mais nzambe akotelema moto asuka kati na bomoi na yo ako défendre yo ako justifier yo ako justifier yo ako peso mayele ako peso bwanya ako pesa yo réussite bandeko nanga ta auto comme za ta malamu ata ndambute même nakati ba famille na biso tozomona yango nakati ba quartier tozali même na bekola bana tozomona yango soki lelo yo zongi sima ozali éveillé bandeko nanga avenir ka bana yo ozali ndenge nini parce que bana bazali lipamboli o nzamba pesi biso à travers bango nde nzamba ko pambola pe biso mais yo soko ti bana yo o livrer bango o linko sambela te tozali éveillé tozo kengela te kokenge les atikaka opesa bana biloko malamu osomela bango biloko a cher o memaka bango na ba McDonald's ba restaurant bazolia non c'est dans la prière que tu dois être éveillé c'est dans la prière lo sambo nde mutike protéger bango na lo sambo nde pesa bango ba directive pesa bango mayele ba classe ba kotanga ba classe malamu ba kosilisa même na ba place a musala ta ba tumsu bazoluka bazozwa te mais ya yo bana soki ba se présenter parce que la grâce de Dieu est là si ba kozwa musala facilement tozomona bana msu bazo kufa ka ndengo na pourquoi ba camarade be kiki bazo kota be kiki mabe parce que maman na kati ndako papa na kati ndako azala ki éveillé te papa za distrait na ta mauvais oil distraction le diable nous présente des choses qui brillent la bible nous dit que tout ce qui brille n'est pas l'or tout ce qui brille n'est pas l'or ozomona biloko ezongenga esengela biso to sepela tozana no bato tozo vivre ta yangoyo bande kuna ka ko sepela na moment oyo ta ko zoke no sepela kuna ozo mela masanga ozo sala oyo nous soko osala yeba ke ya mabepe zo kota na sima nango kozwani okozwani na sima nango l'état so mauvais bande konanga car bible nous dit aussi que vanité de vanité tout est vanité tout me permet tout n'est pas utile na nyos auto zo mona mokil ba muziki ba réunion ba fête ba nini nyos wana to sala ozwani nini en retour et bénéficiaire au bénéficiaire na nini au moins que tout est permis, tout n'est pas utile. Bah tu me suis pas trop bien en abango, bah tu me suis pas trop ça en abango. Mais moi, est-ce que c'est vraiment utile que j'ai les fesses? Est-ce que moi, c'est nécessaire? Na kene nanzila wana? Bah tu me suis pas zo zo, bah zo kene, bah zo simba. Est-ce que vraiment c'est nécessaire? Ngana kene ko simba pe? Est-ce que vraiment c'est utile? C'est pas utile. Les temps sont mauvais, bandeko nangai. Les temps sont mauvais. To telema, to zala éveillé pote to gagner vie. Vie oyo, eza ma be mingi. Saki, sans zambé. Eza ma be mingi, sans zambé. Avec Dieu, nous ferons des espoirs. Nzambé apa molabiso, to zali église Pierre de Vie, et situé na East London, à Dagenham. So, ko zane sika ko sambelate, to invite bino boya elongo to kumisa nzambe to servir nzambe car bible nous dit que les ali malamu les frères et sœurs de demeurer ensemble nzambe na lola amona biso nzambe na lola azwa nkembo biso ba oyo tozali moko ya ba tozali ba témoin vivant ya bolamu na nzambe ya losambo ya kozala éveillé car les jours sont mauvais tozali éveillé yango biso pe to yoyela ki sabino ke zala éveillé jour matin eza mabe mingi nous sommes dans les derniers temps dans les mauvais jours pour tenir ferme c'est dans la prière
que toko longa toko surmonter ba épreuve toko surmonter toko lekisa ba mi pepe oyo ba mbongi oyo nde toko bima ba longi nzambe na lola apambola biso soyez les bienvenus et la bienvenue nzambe apambola ndeko nyosa kolanda vidéo oyo to subscribe na chaîne YouTube na biso toko zo makambo malamu toko zo ba édification malamu oyo komanda ko édifier biso pote kondima na biso e poisa mate pote to gane royaume ya nzambe c'est le seul o but o biso zali ko sala ba mission oyo o edifiende ko moko pote to bunga nzela te na ba temps difficile o to komi na ba temps mauvais oyo e senge la biso to loba pe to encourager bandeko pote diable ayeba ko gane batu te ata ya zo sala pe evangelisation na lolenge na ye partout biso pe to sala pe evangel to ko panza pe sango wa kozana mato ya koyoka akoyoka pote molimo na ye ebikisama nzamba lobike ezali esengo na lola soki mpate moko abongoli motema soki ndeko moko azi okazi ya koyoka video oyo andimeli nzambe lokola mokonzi mobikisi nzambe na lola kosepela nzambe na lola kozwa nkembo partager nzambe na lola apambola biso ndeko moko apambwama ngai nazali mama Anne Fete Diboto nzambe na lola apambola pasteur Emmanuel o asalinga grâce na sala émission oyo a permettre ngai nzambe na lola amona ye que le bon Dieu vous bénisse que le bon Dieu bénisse toute l'église Pierre de Vie tolingi bino mingi bye bye à la prochaine occasion soki nzambe alingi.